Major Bisadidi, Didi Kinoni, Ali Deps, Edith Sassouban, Willa Jolimba, Chancel Mansanga, Major Bisadidi, Didi Kinoni, Ali Deps, Edith Sassouban, Willa Jolimba, Chancel Mansanga, Major Bisadidi, Didi Kinoni, Ali Deps, Edith Sassouban, Willa Jolimba, Chancel Mansanga, Major Bisadidi. Na lingite, na sepelite. Oyoki na sepelite mobimbi. Nini lisusu, hein? Na lobi mutu na yo lombe. Na chambre ya bana nanga kiko sala nini kuna? Na bana basu ya ni ba. Na lobi bibi dasa koli. Na lingite ya boni. Bengela ngai, bengai. Na bandiko lo bano banakala so likambo sala miawa. Ndo yo komona pesa de bisu. Elo no pa so sala nga ozalité. Elombe. Bima basote na ozapi. Likambo kumbo. Elombe. Bima. Bima. Grand frère. Oui, grand frère, na chambre ya bana ya basu ko lutani. Tena na chambre ya bana te. Mais où tu vois? Na mona papa phénomène comme le na liakité, amiga ko pesa nga pondo la la wana lia. Na chambre ya bana te. Na lobi pendant Na lobi yo la chambre. Hein? So bibi chose ikota bien. Bakona ko sala nini? Kwana kuna ngona kiko kuto la chambre ya bibi. Bibi shala la metu yo changer chemise na yo. Likambo ke ese lo bani mingi. Na lobi biloko kolia okozela phénomène na salon te, donc na chambre ya bana. Et puis ya basi. Hein? Na côte na chambre ya bana te. Nazana tina koyoka ba explication na yo wana te. Na bizwa ka valise na yo ale sort. Kolia nanga semeki abukisa ni expliquer que o comprendre no ngate filma o bengana na kende wapi yana. Aussi okoli na juyo banda bu mwana tinebo na commission na niveau donc ekokite. O bengana na kende wapi na kishasa yo moko ya nanga papa nanga noko nanga ya pardon. Na lobby bato kutu na quartier bakansa ke yo mwana nanga ndoka ndeko mobo ya famille élargie. Na lobby jwa biloko no kende. Lokolo bando kota na chambre ya bana déjà. Wano lingo sani. Non, nazana besoin na moté, naza j'hésité. OK. Kendo te kamai. Kende na yo kaka. Na lota ki opera butu. Kende na yo ka bima na yo te. Kende na yo. Na lobi lobi na pekisa ki yo ke o lia biloko na ngai te. Biloko na yo lombe kende na yo. To na tona posa na odi. Papa phénomène. Yo pêcheur, na bi telema, mets-toi debout. Na bi kende na lem phénomène. De kimisala na impuko. Mais kende yezo alia. Yezo alia. Papa, bimisa ye bana. Bima telema. Dekata mai ba makazi ezali. Na lobi toke papa, ozoko kate. Abonanga me osokoli na okone oboko lotiwa. Mama malembe. Akende luka vi. Mais luka vi te papa luka vi. Na yo kaka mobimba boy. Soki na mboka musundu za na ba ta 55. Oza ko fandela ngai yao. Na sala nga mama na hotel na kota ki mwa lokwa yote. Poni boy ko papa ko pota pe ngai te. Mama. Yango ba tozo bondela yeni. Kende. Pardon. Akende débrouiller vie elo ni. Mais ça non. C'est un pardon. Grand frère. Je dis dehors. Non, maman, attends pardon. Namkuta tiens pardon. Grand frère, tout ça, tata moko maman moko. Les familles là, c'est kende. Na lobi no naza hésité, naza pe pasteur te. Beta yo, papa, biloko ni. Vous avez ma combinaison, il y en a un côté dans la chambre, il y en a un autre de défense. Allez, Bima. Bima. Na lobi tokei. Batsuka balimbe chomba batsuka. Tokei. Question. Phénomène. On est au même ça musala no. Yala c'est quoi, nous sommes en opération. Allez, tokei. Papa, au même ça musala femme, na comme na kanda. Na lobi di banda. Mais papa adam yibi. Ayibi. Oh. Tokei na mapasel. Pour nini ozali koumela katika na soins intensifs de na mono lisuna lupangu na ngai te. Kanga kende konsoka tuso ate. Oyoki, ope mazaki kona yote, one ba fumi ni koso silisi. Kende na
jubengano bo uke wapi ufuna usenga te beskrizi ulubukana ukanda wapi akulimbisa ukanda za mpayati hayi lombe kisa mtema zonsa mtema semazunga sokumoni mutu asiase yonda wana ukanda kuza ume kuwela ukanda te uvonde nani nafuka mimbala boy na misu na sika yoke ninga naza mobali nzamba kwa abandonner ngata usunganga njo ulala watali kulwa batolte ukanda bia na moya mtu ausali zate ukanda kaka so na yibaki wenzi nini kuzaso kugambila so upizandu lalinga kuya kutala kayo na mesa me pa ukanda yibu tena kusuka sikonde mawa vema Zwela ngamayi kumela Kendaka no kiko papa sopi mena kopo boki ngona mabele papa ta yo moko ezala bongo tika makelele oyo na wutu kumona na oyo na yoki nanu na mona ngote mwasi wana luba biso te mututu bala ye mesoki biso mututu bala ye mupemi yaya nanga mutotia ye na ndako mwasi wana kumona oyuki yo muntu mesala kukende kusenga babilamba kuna na yebiso yosuka oyuki ya mwasi wana na keyina dwa mbongo oyo yanda mwasi wana makamba sabi ngai abandi kufinga ngai naluka musala epui batili ngabile kuna mesa nalia mwana na yewa na soki arabi bayila kakaka mbongo nakulia ajiba sanya timbuli oyuki epui bakamati papa leke na yo elombe batwa babiengala yena nda papa ebongo mama leki moindo vraiment ya mimoni sarabo pour la nini na mukolo na kutelisa yena makofi yali na kubusa na za mwasi yaya izalaka te ya za mwasi babali nde na libala il fallait se soumettre na famille ombali yo benga papa leki elombe la minute papa azaka swali pa yake yingala yibi ilokolo mwasi oyo tukamati akeni kunia kola biso papa il fallait boter makambo bien c'est bien bonali si miso mwasi ona vraiment mko msusu aozoba buko mpango na kyo pesa pa famille na bango na nini ya solo ya moto sombaga lupango wala lupango zali ya biso kutigala ya biso oyuki akukamata jamais buko lupango atenda la famille na bango davasi kutubila mba bibisho eza na kozongisa isusu angoto ukupesa ngana ta kutumba ngo te papa kutumba kasi obimala afiti na nini si ango de bibisa isanga obimala kati nyoto wana yangwana beta kufingile biso odiki kuvanda tema kolo piala kaka kuna pa ya bibisho papa nga naza mwana d'autres papa na kokota makambo ya famille na bino te nga naza mwana nga kokota makambo ya bino ba parent te yango yo kati basali ngango mwasi wana jeje azale na ye akumona muyendo soko muyendo wana soko na tedisi yete nzambe mokeli mwasi oyo ya biso kaka oyo tubali na mbongo lelo kumoni na biso merci na ye Jésus Christ zale na ye nkolo na ye pelombe ifele ya kuvanda woleke na ngai wana sokwa ke kutelenga na wapi na yibite ngai pasi nzambe na ngai tukomile kula famille divisée mwasoi enfin attendez-le mwasoi merci Seigneur Bakata! Madame Gazé Nkumboko. Bakata! Jaka! Jaka chérie. Lokolo chance. Omoni sika bolona ikuna. Yo, nani me diano ngeme kwenda wapi? Nge kisala ngo kujirika nzila. Ba mama nange ke losa masa na bilangi na boko kukunaka deja. Munu mukela wa. Mais bamulo sa masa si. Cousin amelemba mulo sa masa. Ba mekinga mama nange ko losa tete apui nge kitakusubaka pi. Ke losa. Mais mikolo nga pende na zana na lembaki. Omo kuna na suka ne bilanga ale komi ekauki eno ningisa ifale pesonga la lembi yo posala. Nga za mumbu ate. Dudu za mumbu. Nga imbe na kamo kama na mwasi yo.
Donne mikolo nyonso donne likamu keso boza kosola bino mibale kaka yaza kolakisa kana nini. Siko ngana sala nini? Chika. Bokende oyo ngana lo. Ngana sala kate. Yo ngikuta na bilanga kotika ngapeka na bilanga. Kato. Kala. Okay, kaka ulio zwa wasika moninga zwaki ngeke kwenda ti na katikati bambisi bazana kati bako wako kufati. Baka tange kuna loningisi. Tala muna wange. Tala kuna kwenda nzili na. Kwenda ko? Nani atendaki maloba? Mopemi. Alobi moko na bino sika linga kende ifoto meme na bandunda ibele. Kwa kuna ndunde zoko mwana mingi ndenda kichasa. Komi na mukolo ya mbula. Wazu ndunde robota. Ekale banenzilo ya. Lo ningisa. Dudu. Tala. Yekuna monanga. Lebakata. Nani mususu bayisengela. Kanzambe kimakinga kakisike mboto isike ni wana. Elombe. Elombe abengana. Elombe balaka. Osana iko yebisa bino likamango. Elombe soka kenda wapi? Yebaka te. Mo babenga pe yote po ba yebiso place Elombe koma ovanda. Mutu mususu mutaya ko yebisa. Sika ko fanda yebite ba yebite. Ba yebite. Aya tozalia wanda ko. Wapi ye Elombe aya na mboga. Ebo esala ni. Dudu mekula pale ke Elombe. Papa leki me kwenda ka kiti wapi kuzama be address bitu zama ve ba coordonate nyos kima mwesi ve. Wo beta sosile na wapi papa? Mpasi yo yines. Mpasi beli mpasi. Ebo awa pe ndako ezali oza na zamba moko eza wana ozotonga sika mwa bandako akoki koya kovanda biso bato ovanda to abatu te Dudu sikoyo musala ekufi nango kaka po bandi su masolo yo yine moke tuba na ulema nangaye nkente ya mopemi nkente ya mopemi kano nings nkente ya mopemi kusarikilea wa munge kuisha Muge kuisa kinga mun. Unzinzi. Soki mbongo ya bigudi nazongisa. Sala nyoso zongela mana ya bato. Amulolo tasema Mario na tembe. Pas phénomène. Vraiment, ozomona te ke non nazotanga. Donc nazolo bana yo obani na okoyemba. Dans le yenge na kati ndako kaka boye oyeba to déjà nga chaque temps so nazo étudier obandaka toujours wemba yoko yibite nde utanga wana udana zanga donc na dérange ka so nazo tanga kasi yoko daza yo zo tanga bon o préparer avenir na ngapi kuyimba oyo na papa ka avenir na ngai donc oyemba kaka na momo nga na otanga sika na fandaka yo oya wemba kasi na tsoka na kiboyi na lelo na kokuta tidio na sali kaseti na tsoka kiboyi na tsoka kiboyi te papa balobi te ke osuka na domestique mais soko moni ke non oza na poso sela hôtel nga makele je préfère mo que no sala musala esika mususu ou bien libane za munene ko no sala kuna na yipsi yo c'est pas que non tango kama oyibi pasi mama mwana yibi pasi mwana bonini mwana bana ayibi pasi afite ngana zaka boy oyo pana kuluka onika tete mkonyo joko kama mogo yo yiko sa musala awa to ile ngana bana pas fermé pour ni ko yo kate pas fermé na bana Écoutez, on a mon azotanga, mais aux autres disent chaque jour, maman, si je suis en train d'étudier, il me dérange chaque matin. Et voilà comme il commence à appeler. Je suis en train d'étudier, alors c'est le moment que notre autre chante à la maison. Parce que si quelqu'un pour nous se raconte, à ce moment-là, comment ça s'appelle déjà? Et pour moi, ça alors tu dois me montrer la récitation ou comment? Si tu ne connais pas la récitation, demande que je te montre. Non maman, vraiment, j'en ai assez avec papa. Mon père était qui te battait, qui n'était pas du travail. Ça va être ça, ma sœur, c'est les épaules. On les a récités. Sans avoir qu'il y a un problème, on les a liés. On ne comprend pas qu'on est là pour bâtir. Mais pas phénomène, tika biloko wana. Yo, pas phénomène, yo. On peut s'en aller kande, oyoki. Tina ko remplacer ka moi musala musala ka likolo buzo bana oyo sala. Maman,
Bon ba côté là. Yo comme sous sala o ba kobonda na kati ndako. Donc soko la bilikambu fo olela. Okoma mkulu o iba na tama na pokulwa nga na zusala ki domestic o. Na zusala on te pas nécessaire. Okoma mkulu o umengwa tata note. Hata na mimi. Ma commandant na ngai etaliote. OK. Tika kama sokota. Babuti bazali na bumoy. Yu mwana yibatari kwanga. Nisa. Na lobe on est. Yakola na ngai yakola na ngai. Yusu koko sana bana ngati yusu za mobola bango baza babola te. Yakola na ngai. Phénomène yaka. Ramkiri chokuna no. Kene baso benga. Yaka phénomène yaka. Pressé discussion ni obengi bana te. Na zoza rabi. Tena na baleki na. Bibiche. Musa zo basa hein? Ta poussière boy. To tika no boy. Banda kona hata unazulinga na ya. Awe okuta yo. Ya bantu Moindo tika ba nakende na ba no. Koloba na ngo mingi papa koloba mingi. Ba butongo o kangite yo tika la kwa boy. Te wana za kanyo. Bon. Na bino pe bazo benga bino ngambo kata ba cadeau tongo bibishi. Na ganti na pourquoi déjà to sola ki. Donc a quelqu'un va dernière instruction parce que nazo kendi papa phénomène. Oyebi ke nazo kendi pas phénomène alors tika la usive bano malamu. Ngai mtu nazolo babongo. Bibishi yo zala kabo pona ni. Papa yo zo be surveiller biso ndo ganga biso bete so mbato nze biso to koma ba. C'est que mutu abetaka ba meme ba fimbo elingo la saka elingo ba meme wana te. Qui aime bien châtie bien. Bon, naza minute au père été. Nazo tikela bino ba portable, nazo tikela bino na lingi mutu na mutu problème ezali au câble ngai. Naza vraiment oh ya yo te yo za trop pression ya. Papa yo pese ke bilboso bon poids. Bénédiction ebandaka na mutu simekiti na baleki. Ba wala basanga. Pas fait la même Sarah yo pe moi. Papa, ça c'est quelle marque? Nokia. Ouais. Balobi mikono liboso de papier. Papa phénomène yo ça no ya yo ozana ngoni finalement. Hein? Azokindi. Vraiment naza tellement pressé. Bongo webi sa mimi mutamba elo te. C'est ka ba bonjour bon. Omoni ba biloko ndongo misa ko yela nga biloko, hein ko bosa na te meme na ka ba kado nga. Na hoya nango. Na dia na profiter omoni kwa yo sokanda. Biso tutika a. Mbara ileka kimkuleka na yipsa kyo kamoko na za problème moya ya santé na mediocre. Ba munga ngandenga luba na hai. Ke na kuvumya maladi ya njutu tefu basa kaka fortement. Yo voke. Mama batia tembe munga ngati. Ah, kama ni bon ça. C'est bon village. Tala. Babunga nete. Narobi nyonso bolinga boluba ngona. Siko ba bijou na ngai ba bijou na obangi kosombe na ngosombi yango pete mo. Mama c'est quoi? Mbongo le kainga te. Nyonso vous êtes pas là. Tu peux vite la voiture. Soki na kusu na za pressé. Wa kaliza mo pe mo. Sarah Doki. Sarah ma fille, hein? Soyez la bienvenue. Maman, hein? Okanda bien. Mon père ah, il y a la valise, yo pe malobele kakayo. Pas fait le même man. On va te la faire retard déjà. Oh. C'est quoi? On fait le même ça non qui? Pardon. Okanda kabito. Siko na ibovimba ni vimba ni vimba. Maman, on va la garder son papa, je peux ça dispo. Yo, hein? Nalobi andi ko na ngai pona nini? Tama sake poni boloba kiti. Monsieur bien solola na mama tike biso blonyo, tu me vis. Nalobi esa tama sake ndo loba kiti. Mutu mo pimba vanda kana salon poni loba kiti. Kutu mo manda tike pana. Il faut siko ngana sala nini bibish. Ngana ko pesa bino mbongo ya tike linga, hein? Je ba dépasse na mino ya blonyo même kemi kena opesa si. Maman, boss ko po makama. Sina lembi. Maman, tu peux pas bosser ni chaîner tine maman. Eh, nzambe na ngai. Musi ko na mtoko na debi mana mbango te so pa fermer na sa. Non, faut t'apporter ce qui est non. Papa. Si va créer. Ah mais papa tu qui chaîner tine. Père Bumba. Oh bon maman, papa tu. Parce que t'es maman qui. Pas phénomène bongo. Papa qui. Mais Rabia bossa ni chaînette te. Hein? Abossa ni chaînette. Nous sommes pour la bino. Abossa c'est nani maman. Ma fille on bossa na.
obi nazo comprendre papa na bino te nga na kati ya ndako biso oza mibale o wana bota ate ti azwanga tianga na ndako mpo na bota yo ozomona ndenge ni yake esombela ye maputa mibale de wax nga wax moko likambo nga na kotika yango te ti papa na bino osombela nga wax ekasi fasombela mpe mibale ekasi ya bénéficier nga eloko te kaka ye soko yo tindi eloko nani ye pa tindi eloko ye fa ele mibale yo moko est-ce que ezala bon ezalaka te mpo nga so naza wax wana mibale yo olata moko mais ye alata ye moko alata ye moko akoki kolekela nga te akolekela nga ta moke te nga papa mino toyoka na ye boye te ndenge aza na kosombela ngai bakosombela nga nga aza jeune wana boso oloba na nani na yo na ngai na yo ko nasali yo nini mama mamundele nasali yo nini osanga nini yo po bake kosombela o de wase bonga basombela nga moko pwani Oza uzilanga na bibana ndako bongo o swanisa ngai nazaki na na tina pa swanisa o poza muta niveau na ngati oyoki kasi niveau na ngai te oyaki na mbuka tukukani tukukani mama ngala mobile nga mobile alingi nga koleka yo tukukani mais kosombela nga tukukani mama po yo mpe awo ina bilamango te oyokutana na tala nini donc na yebi ya bilamba okotongisa ngo te soki otongisa ngo lobange bakata te nakopasola bilamba nauza moko molingo nakisangani na ye mwana mondelelukutaki ngai awa na ndako tokuti mpe yo tokoki mpe otika okobeta mutu tokobeta nde osombela makuta mibale pwani onga nazobaosomela mibale osombela moko pardon mama Nimesumila boma funga, nimesumila mali funga moshi. Deux pièces. Yai mume sumbila ndi bashirwa zone. Nge mume sumbila nge. Soso super soso moshi. Super soso moshi ke kwa. Naza kuna te. Ezala bongo te dudu. Osoma nga pe mibale. Pwani yoki nga amwa mke ya mkono ku. Ozomona. Ezala bongo te bavanda bongo te. Te na wanga inano. Na lobi boy. Ye na sumbili ye chinois. Chinois mibale. Ils allaient talo muke 1100 francs. Yo na sombiri yo super soso. Ils allaient na $10 mbonga ba mindele 4500. Bongo zo ye kutu ke perte. Oza moi c'est le bossé fozo. Oza moi c'est le bossé fozo mi balé. Bongo zo comment on passe. Comment on passe. Ye osumile ya mbongo oyo ya ba mindele donc ngai nde ozwi divorce zana mo mibale za mwasi de boto toujours mibale misatu papa ntango na okeni bana mibale tala di papa soma pedi reki na ngai oyo zolo major ayuka na kuna mputo azaka na mputo na franc akutindira yo bakata nani Nalobia na yoki yo lobiko major zozo otindira ozaka na ndeko na Egypte kati mama di ngwande ngala ko konte na bloc Egypte mungwandi na mante te bon nakosombela bino boso osomi te moko akufa mutoko bapoke puku oza boye te mbadi yoki lisusu makela wana bino moko na kati na bino okoyoka solo na ngai okoyeba ngai bilanga mpe salaka mpe yo esili boye losalaka mpe bilanga ngai mpe na kosala lisusu te ndako ekoma momukie mbali mama aza kokangela mokolo ndako yaya kokuta ngai yawa te mama kiadi ya bino bato kokutaka na kinsasa bamapeka kinsasa bamapeka mapeka kinsasa bamapeka kinsasa aya kokuta muntu na vidi na ya vwandi malamu ale aza kodela se dibala mutu fana kalme mbona ngamnopia pesa soki papa timbo na maboko ndo pesa mbongo nyonso ko pesa mtunda mdomo ndo za pesa na mpesa bibishi yo mabe moko moni mbongo moni so mko bana pesa yo $150 vraiment na yo mwa mkebo o ba ko gelango mana ngamu ko na pesa muke mama na posa boye na pesa mama na posa argent de poche na pesa ai bibishi tika souci ko que pesa $50 za besoin Zera kasoi na yebo na pesa nazobima nazobima bibishi tala
omoni biloko eza ya congélateur o bolambaki lobone eza nani kutu kuna tumba kaka mwa bathomson wana minene wana Philomène eza olamba ye Philomène yango aza wapi nayebi te Thomson akwisi Philomène naokende bo naomomela te naza nanga mpeka sikoyo Philomène nalobi yango wana tuna onani mapa Philomène ngai ndeko chauffe biloko lobi nzungu na ngai ozikisi nyonso na kati eziki fali bonika ngo oniki te otiki kaka ndenge wana mama soki likambo eziki nzungu eziki soki ezanga te eza moto moto ezikisi mongo walabi wana Maman, papa, c'est l'accident. Alors justement dans la zone on a la camarade dans awa les garçons moi ils expliquer ngai quoi il papa maman on est tellement plutôt pas innocente quoi yoka vous allez dire mais mutai baté pas phénomène vraiment papa yo mtotika no papa ba kotika na biso zera ngata mkolo utika na kumpesha na ulela no utika na budubo ta tisha nga muni asida yo mona na baye ko pesa nga message donc na moni te ndambi nini lo ba te pena tina tout ça que na eza na grave papa il va pita ni mama tele opo wana na bibi mama peut-être que makambo ba asala accident nzela aéroport mais tout ça mal nini nalobi tolebilinga limbondo te pwani mama tika nano makambo ola nalobi nani atindaki nasombela ekisi oyo te soki basombi kisi yomelaka ndambo bakisi nyonso eza ya kosukosu eza ya banyama eza ya boni yo ozomonisa bato mpasi mama mbuya bawe bo soki maladi yango esili te na nsima yo bakolobolobi ke mama ebasomba esukisi yo beteke yo ozomonisa nde biso pasi mama no bisa nganoze mwana mela ngo eza te masanga batisa na makasi wendeni nga ta tomasi na koka mama na omela o te mama likambo te lokola yo zwa ata babeawa likambo te bo yango ndengeni papa tata na bana mais lere yango oyo olobaki okobima yango te papa mama so moto ape no tiki epile moso pesa ngo eza nango mpe nécessaire te akolala nde peti maman bala batna vota yo zoro bani maman mutazo poster manga bile msupoza na posa obimate te non nazobima soki nasongeka pona ya kolia te mais namono zo traîner na yo maman ngana kolia niti ko bon na chauffer kamwa nino chauffer obi kina vandi to na chambre na se reposer na yebeka tamso ko benga na lia mais commande yo pesa ki makabilo ka olia mbisi ya mai ebeli na note bon na lobi na chauffer na kamwa bitoto otika ki ngolobi pas question. Mais quand on a un rendez-vous avec le capitaine Feli, on a une réunion. Donc, on a attention. Voilà. On a une émission. On a une attente. Dis. Porte à porte. Loco. Hein? Bukilo. Rabini. Spaghetti. Ninango. Quoi? Nini. Loco papa. Nini. Papa Sali. Papa Sali. Papa Koufi. Oh ya mama. Maman, maman, tu es moi. Spaghetti. Désolé. Maman. Ok, Papa,
atikole mbele ya bana. Papa, il est tenté de sortir pour aller au voyage. Accident grave, on a retrouvé une mission d'accident de l'aéroport. C'est pas possible, papa. Papa, papa. Tata na bana, tata na anje, tata na c'est pas possible. Ma fille. Je ne peux rien faire encore. Je ne pense pas que je ne ressources. Donc pour le moment, je ne sais pas ce que c'est. Donc il faut que nous sommes à disposition. Kanga motema mwana mobali mobali alelaka poete mobali alelaka mingi asangaka mbongo ya kolata papa kolanda ngai mama papa nakendele makolo ngulu ye mopemi agate yotiki bane elikela ngai tango epai na yo kolo Yesu obikola ngai tango yolongoli ngai na bongo abenga misolo mwana na Nzambe soki otiki ngai lelo awa nani oyo akokamba. Oui, allô? Allô? Nani? Rabi, bonjour. Deni? Papa? Ok, Zéla, n'a pas ça. Gardez les coups. Papa! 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 Oh. Rabi, ça va besoin, papa. Nani? Rabi. Rabi? Allez. Lelo kanisa ngai. Oh, papa. Allô? Ngai. Rabi. Olubini. Nini? Mopeni oyo ngai. Papa nini yango? Yaya. Allô? Papa ni yo mopeni ya kofi. Te Rabi. Mopeni. Rabi. Yaya ngai mwendako. Nene kufutila kapo mwendako. Papa mopeni. Papa. Enzero. Papa. Yokia. Nakudelete enzero. Mwatu wana nekati munoko. Enzero. Amoni yako. Sokina kanisi ndenga za kusabotenga. Tabati lupangu wanititali ya ngai. Azui. Sokina kanisi ndenga za mwendako. Elana kufutila kaipo mwendako. Yaya kai. Yaya kai. Mwendako. Iya mwendako. Iya mwendako. Iya mwendako. Eya mo baby, ay ay, eya mo baby, eya mo baby, walo. Ya ya, eya mo baby, eya mo baby, walo. Ya ya kan, udah mo putila kanja. Ya ya, eya mo baby, walo. Mama, eya mo baby, walo. Ay ay, eya mo baby, mama, eya mo baby, walo. Ya, mama kay, eya nani kufutila kapong, eya mo baby, walo go, eya mo baby, walo. Adala kufuandilam, eya mo baby. Hey, I'm a
walo yaye leke nanga papa kasi yosole la papa pesa ndeleni tegelano la kanisa papa atala ka toka yena no na liete abanyo babelambi la yoni motambo batiena ngai ngai eya papa ayi sini kelem kelem ukanga ndangu toke na lubitele ma toke eya papa ya kelem ndangu ya na mimi la yodi papa ayi eya mupe eya kaye miloko nyoto wani tingani mwato wana kubimba na iloko te nyoto yangai ya yanga kanga jabu tuke simewa papa kila wako ngale bulwa kipa utaje nikule na kufini na kika dipapa ya yanga ye ale mabale obo yako bukale Hello. Ngamoko. Papa kulutu. Nani wana? Papa kulutu dudu ko? Ha? Nani? Bomoni penza nzoto. Mam. Papa, Papa. Hey. Inquião. Mon me foi. Inqui, papa. Maman, mon me foi. Sili, betme. Salanki. Entami me sala pede samana ki. Munta salanki betme kuma nane ntange betme kuma bantoba. Kuma futi betme kuma zero mami. Betme kuma zero. Betme kuma zero. Tu ka ko duru enkidia. Telefone me la alawa. Me pinga wa. Mwana me pinga. Mwana bopemi. Rabi. Yesu. Faut bien on met papa. Sali nini kasi? Bopemi. Me katoko njo. Ke kwena nzila aeroport na kubaka avion. Santo Yesu. Yesu. Kasi no ba peni kambozo banda munda mata yo moko. Ozobi. Kita pa bantu sume woniti makotata. Yoza kuduba ka kuduba biso zo yeba tesuki. Nando laka ka munu bima. Nando laka ka munu kukuma na mputo. Opeme fois. Ulikali kono kitangazo ya totolo. Dudu tusuki ya. Opeme opeme.
Alanda ye. Alanda ye na kufa mbala moko. Alanda ye. Yaya koma wewe. Talakate. Mungu yatina biso magaya. Atina biso magaya. Atina biso magaya. Yaya koma. Papa la munde. Yeti bana munde mtakwenda na mputu papa leki. Yaki nimesambi jei. Mama samegi na ngaya bala kingai. Yaya koma di bala na mtabimisa kimbao mwezadi. Itoi na ngai. Misu na ngai. Mopembe. Mopembe na ngai mopembe. Sambwe. Sambwe. Tobeta katolo. Sili. Tobeta katolo. Tosuki. Imene. Histoire même mana. Imene. Yaya bando tuwe bando. Mupende wa yana. Bon. Dala. Lobi na kubenga bango bazela nano afaba bimsa mtutu bazela ngana kuma bazela biso to koma komba bimse anza mina ngai toke nzila budu mesuka nzila Isije moyo. Isije. Mama chakula binjonji ko. Mama. Mama tika kolela. Wewe siye kana. Opemi. Mtu kutika yeye. No, telema. Denge to zaka na mboka. Ma, kamata. Peta. Tukuti kutika ye. Zali mokano na biso te mokano ya ye moko nkolo. Kolela ezala lisusu te. Tokosala matanga te. Matanga ezali te po azaki mutu monene. Azokolesa biso azokolatisa biso azokosala mingi mpona biso nyonso. Mingi te matanga ezala. Mutu na mutu akozonga na ndako na ye. Biso famille. Bilal. Yaya. Tuko usana likambo ko bakisa. Oh, vous allez grand frère le baki ngana zaki d'accord te ngana yoga kite zaki malamu te der yango yaya lembe sangai susi na ngaka mupemi nde muntu azala ya kufutila nganda elelo yo mupemi ya kufi nani ya kufutila nganda ya mwana soku moni na za kulubatela kanzi muno susi bui soki na kanisi lombe azadi wa nyoso bwana za kupianga susi engamo to balaka ati bakusumbira kwelu pa la gayema aya la gayema nani akusumbira kwa kudisusu Malembe na lobi.
Sate nyabangwa. Zalagi moyo mupema tindi nga michambu ngana fidi yetsafu. So vous voulez la boyko. Vous pouvez ça n'avoir tout va passer sur ya ule. Oui banga. Nazata ko na tukukota makamba fami. Nazana na intero mo tena mama fami. Ali kambo yungana kuluba mamke. Nazo ibanante. Kutika lo mewi pana luba fa kuyeba. Kutika lo ngana tika ribui. Nazo iba tena tika na mabuko na. Yewe na patakete. Patakai. Bandi kumchuchu babimia bibele bakulubaluba tu hivi awa iza melange babikolo bapenda bazali net mama mwana za mpende po na mpende dezeza ulax mupeme zalaki mumbunda bamchuchu za mwana wa bamungongi bamdume babimia wa nazo ibatangari kamboya ngana ulukule naye kufuta manangai papa kutaji salama kufuta manangai cuma kalau kita dah berjalan baru ia batas berjalan ni. Apa lempar mina udah? Makelele. Sini. Makelele. Makelele. Nani mina sasi je chuka. Kende. Papa metali service là yo papa. Papa qui papa le veni. Le veni de papa. Le veni, naïe peut-être. Ah, bah je vais kufa. So que muta kufi mwana mtazao kamprase. Sokoni mbona na bado tuna yote. Ai kama wewe tata kufi mwana stop. Stop you. Ndaya utimbo. Lufalu kwesi zalagi ya mutuna gai. Bo. Alba kunya kuite gaya ekoko mukinto. Nabanga ki. Mungu nteka banzo bikengele. Bibatete tikana ngulela ko. Ngana kundi bibembi pele. Ugo ngoni ngaya. Zont! Emo. Guy. Ibembele nani? Tate ya mwana. Gilema. Na kundi be. Mvidi nzonti kachaga. Guy. Wao. Ya kufi mupemi. Kwesi. Ye mudasadi famio. Yojo fami. Wisiri kumambo. Umeri kopu meri. Ogudidi ko. Wanjanele. Netu nzembu tuyembaga nyambo. Wenda ko mambo bagudidi konkando zanga ya miao. Yambula kwenda ko mambo mangaya. Yambula kwenda ko mambo mangaya. Wenda ko mambo bagudidi konkando zanga ya miao. Sokudete ajomezo. Noko fanda. Jia. Ani machana ngaba. Tate sokwa kufia tiki bilogo. Bilogo yaba. Yabana. Bilogo yabana ko. Sikolo ndenga kufa. Bilogo itigala wiza yabana. Loko. Biyo zo décision na place ba kindeni. Tala dikam. Na yope ya uzana na famille. Ko biyo za ne pour. Nisi tukufle tutigaga bilogo pa yaba. Kala. Komba zo décision na bango noko. Bango simbo ko yokata makukuta mama. Jonga na zui pa babutemia. Oh, ibani nga bamfwa. Mais to boité. Noko. Ça va bilogo na nga c'est peut-être. Noko. Bang moko. Nambo tanu tekiti leta. Nambo masogiti. Noko lubili kambo ya bana. Alors. Wana ikamwa ni tali yote. Ha? Papa. Bolimbi sai mama zo sala yebi amonte. Ya zali noko na biso. Bino mo se ranger makambo na bino biso te bino to sala. Bino mo zali côté ya mwasi. To zali côté ya mobali wa utu kufa. Donc, bon to utu kufa makambo to baka makambo lelo. Voilà. Te kama mo. Yango wana. Kidudu tasio. Tasio semeki. Yo uti nambuka. Baluba eto kongo kinganya kitambuta. Ene wende kupata jingaya. Ena tenti. Ekunatima mambuko. Yo uzi ina mbuga batu.
umemi makambo memanzeti kasi kinzonzi awa ndenge tozali awa ashodi yaya nanda kusimba ngo yaya yo to biso sama vanga yo kanga yao likambo ezali awo baza kuluba boye oyo yake na kwala kamata kwala kende biso makutu yibi tukutika lelo bana usana na bana mwasi na biso likambo lesi na biso kokotsa biso noko kama panjite osimba ya toke Papa, biso to kene to tika. Qu'est-ce qu'on peut faire? Biso bango tukutikala na bango to bana kopesa bango mateya conseil ebele le conseil OK bobosa na bana te docteur de madame Sili Est-ce qu'on est là la bosuka wa ngai lokola yaki na basi ngai akozala wana mwana nanga Bilali ouais ozali aïe uzokuzwa idete wapi na baniangala kato nazwa idete pourquoi mboka tofandaki ye azalaki liso azalaki litoi ya famille voilà aza kopesa biso tozolondima mabe te sikoyo ye wana kei fo moko na kati ya biso atikala wa yo kozonga mboka makambo lobi na yoki yangu nazadi mwana moke mais esi na koli yaka na toza na porte yaka nga nazali leki oyo nalandaki mopembe susi na ngai nga nafutilaka yo moko oyebi nafutilaka nalingi nanyanga na kati oyo tala yo omoni te nalinga nayoka makambo na bino bakolo ndako oyo baza kosolola yo ifo otambola kaka naninganga batsali te nga nakanda makambo na bino so bozoluba makambo ya famille na bino soko ya lipango nga nayako na kati bon oyokili yango ndenge nini ale zongele ndako kuna tolobi nini awa bino mo boyibi ko bozoluba tolobi bino mo boyibi bozoluba oyo anga intero nini eza kati likambo te oyoki eloko te nayoki lo te alelongwa bukatina nde mabika ya nga nayoka makambo na bino nga nayoka makambo na bino ikoki sala keba bino nde so bozoluba mabe butika mpo bino moko boyebuka so bolubi mabe eza mabe wana butiki oyo ozoloba eza malamu to mabe oyo nakoluba bino bozoyoka alelongwa eza bien te c'est pas mauvais yango ana nalobi na yo yela asi akoti asi akoti yango ana nalobi na yo yo lokolo zofuta na Kinshasa ngai naza kulongwa na lupango kufutila yo kuzwa porte oyo ngai na baluki na porte ya sima bango biso mibale tofanda awa bango bongo mwasi na bana bango naza na pusa na bango te ngai mwasi akende bongo bana bango nyonso na dibanda pamba te tala ndenge tuye ilombe ko tupa ya kende atoyibi te mais comment mwasi moto abenganaka ye si alors lokola mwasi abenganaka ye bana bakotelaka elombe te bana mpe bandimaki makambo mama na bango alors na mama na bana dibanda wana ngamo tuna tout de suite changer maloba te na kuchanger te nakuzali awa yo nzokuzwa mwasi na yo na bana yo mwasi ashakufa na ye na kuzwa kaka mwana na ye na yawa wala ngai na yaki pe na mwana yana na basi tanga nyonso mibale tozali awa wala alors kuchanger maloba te na kuchanger te yaya nazana kande nazali kulutu yo leki wala bo akufi nani ngamo tunalandi
fundela te asili tangu na yese koka tangu na yese koka ki soki na kanisi kokola hein si merese ya ko peke singa na tiki kaka si ezalaka kutu soki na yawo ndako na biso kulia ya pamba oyo mwasi wa lelo maya pio iliaki yebi koki na komelela wapi maya pio kola de tie makolo awa ye mukolo ndako azalite oyo ya bango pe esedi alors ngai munda uza maloba yo moto ba mukolo yo koloba merci zo la kaka te na tiki déjà mwana wa msala kasi dobenga na yepe ake mwana to yokela ye mawa asi amesanaki na makila na biso ya famille ata ndeko na biso akufaki azali domestique tukutikala na ye kufuta na ye yoko bandu kutile ye 3000 ngai na kuluka 1000 na bakisi ikomela kula wana soka yoki 4000 akokende te wana et puis 4 pays na moni le kimi akujwa 3500 yo bandu bakisa kaka 500 merci exact bon nga papa kulutu tosali matanga toleli tomoni mpasi na motema ya solo lelo biso na leki na nga tuutaki mboka desizio tozwi yango oyo yo mama na bana na yo kamata bango kende yo mwana mosala okokende te me yo okotikala na biso awa olakisa biso basekret nyonso ndako awa na bandifuta ngai tokosala nyonso toza mibale tozomona biso te tokofuta kanga natuni nana région notika moto ofuta na ibilungu na ete biso mibale towana ofuta yo oyoki semeki na butu boye nakokende wapi na bwele ezali butu oyebi ndako nzela kinshasa oyebi yango nsima nzela zwa bana na yo semeki sikata bana bakende kolenga na libanda semeki ayo tika kulia nazala kanda na bien surtout soki nakani ti leke na ngai ya mobali obengana alors tulu na yo mpe ikoke tala kota kono njenanga bakona ikala bimisa nyonso tu bimisa nyonso sikoyo bano na uto na bango na mboka bano fanda wa alembe bimisa bido oza ndako baba biso Mama, no, mama.
poko mama tokeli susu wapi? Barabara yaya. Barabara tulala. Tumesala bangungi te. La transfert santé. Ah mama no. Dikapio. Sana ibaka tapa bukanda na bandira tabi. Papelome. Sana. Obileki bango ekoki. Ya yo ekoki tamite. Oyoki? Alors kulanda bango te sukte na motana dans le même sac. Allez, on va vivre ngai. On vit ngai. Allez, on tira la vraiment. Ya minyo ko banani kutite. Topo mtaaya moyo, topo nita. Bobo sananga. No bobo sananga. Moyo beno utera mutu mbona ndeni. On va nous senga ndio on va nous senga. On senga combien? On joue à combien? Ah, faut à 3000. 3000 francs. Ça va ngano 3500 dikolo. Mais na kanda boite. Toujours il y a 2500 ya kuchupa ni 50. Ngano 3000. Voilà. C'est OK. Oh, ya yoka. Oh, ditita. Kata nenda kuti. Allez, bouge. Oh, ditita na ngai. Ngapena lobi bulala. Ngana kusala na kuyoki bana. Yo kuzoe lemba. Te ngai tukufanda na yo ngala kusala na porto yo kuna ya sima yo royo. Yo kipa wako ngala za kuna na silu bango zani bale. Mite na ya lemba. Wana ndeto kuteka foto jila moya ya kufuta mwana. Bango pesa munene tokocha pe balokatea. Podiana abatotaka. Oh, t'as raison. Protokotala to. Mwana na parti na ngai. Eto yo zali moi c'est ngadi. Baba no kana kama famille. Nakota te toboti déjà. Ça va. Là yo. Oh. Tama sikota de. Tanti na nga moko bande. Boy. Como que eu não digo mamãe, problema é jogar muito isso, temos que andar e capo e ele com isso que ele não me ama fale. Papá Zani, de susu. Papa, papa. Oui. Y'a rien, t'as pas ça y a zone là kana. Mais c'est quoi encore, hein, spaghetti? Papa, y'a quand t'as pas ça pour nous zone là, na y a pas problème. C'est quoi encore? Ma soeur, les camions yo. Mais il y a ça qui tout ça sonné. Je connais vie na biso, problème ça té ma chère. Kasi taona sima bila mokindeke ya Johnny. Famille yeko benga na ngai ya Johnny. Ba yeko benga na ngai na sima ya Johnny. Bibi singa. Nini? Johnny ya. Papa benga ngai. Papa leko na mataki na basi na ni bana na bana na ye Johnny. Na papa leki na bango moko moya za na sekutana sele mbao. Nakanisa koma na yeso kipemilali. Mama bengali ngai. Nakani mwenda kwa kende wapina bana. Nalobia. Sois calme, Nalobia. Pourquoi ba sala ki amuté quand to sala ki kuna? Les deux na réunion familiale wana. Il fallait quand même pas décider na misu na ngai. Ah on ngana kika ba timo sala ba ko ba décider papa manengwana. Hein? Kama na bana na kokela bangwa biye. Nataka kizazi saka biso mibale. Yeye ngwana propose na bike na ngai. Otika na bana. Onatia otika bana. Bana baba na wakazi. Ngai proposition na ngai. Na simbandia na kenda tamboka. Yeye na kenda komanda na mboka. Yeye na ndima kite situation boelele ko komela ngai yeye na ngai. Ya Johnny batela bana na malamu. Soki ngana kei mboka ya Johnny. Na kosala te bilanga na tina na kabala na ngai. Ata fufu ya papa. Ata motete ya nguma yaya. Batela ngai bana. Pesa moi si conseil. Pesa moi na yo conseil. Ya Johnny. Sasa mobali na lesili ngai te yaya. Pasa mobali na ngana lesili na motema tena sana pote wana. Ongo ba yeko benga na ngai lisusu na papa kulutu ya Johnny. Yeye na nga bokolo bana. Écoutez d'abord.
likambo te ezala kanga basali na volonté na bango eza volonté ya nzambe nyonso epesaka maboko ya nzambe oyele kopropose ngai na bokolobana mpo oyo voyage okokende na mboka eske place yo ozokende okozala bien na mboka mpo noko aza kuna noko bilibili okozala bien nga nazwa bana en charge problème eza te ndako eza monene mais je préfère nabwaka yo te mpoza ndeko na ngai ya makila nazwa yo navandisa yo awa yo na bana na yo comme ça ekosala bien oleki natika yo déplacer okende su na mboka kuna tala kaka ekosala bien te okofana ngai otikanga naboyite oleke bana bafanda awa ngai na bandoko ya kosiporte biso koka te yayo koka te yaya anzambe opermettre liwa nakoka te mpona nini nayo na bana ngai nakoka kobokola yo te ekosala eloko te ngai nakobwaka yo te yaya nafukami te esili nasengi pardon yatika nakende mboka yatika nakende mboka yayo kosiportenga na bana te ya bana misato baza pasi yaya nakobokola nakosala ngo te na permettre okende mboka yaya kosalela kote ezali nasengi na nkolo osunga ngai makasi po ete banzeneneke bakotungisa ngai bipai nyonso ngai nakokende banda bomwana na ngai bakotungisa ngai natambolaki nayebaki yo te nkolo kasi banzeneneke bakotungisa ngai tosole lote po mipo nyonso kaka kolela lobana na likambo te moto so akiakei naeza koya kotika bana awa bavana awa banake kopema na mboka yokende kopema na mboka otika bana awa bana mibale omibale baza bango 4 mibale ya mibali na mibale ya basi mais semeki ezala te que Johnny a singa ilo mote a singa ilo mote que bino bale bosola boyo tika bana bopeza la rati si c'est comme ça kabola bana otika ta mo kwa po boitala no vie ko bana na ba ko bana mi kono mingi te se meki na ngai mais bon fanda bana na ngai na zela sakala ya moko na lobi bon fanda bozela ye parce que a singa ilo mote c'est na ko bana na uzela ba réponse ya melinga iselinga ipasi bana obaza bana na bino semek yebisana mabelinga na lobi atoke kotika bana pa mosusu nakotata na ndako navanda na bana bofane mpe bapaya nyonso bavanda kokokota na ndako bengi semeki na mayaya na ngai otengi ngai mopaya semeki mpona azangi esika kokende mpona azangi esika kofanda ya matanga komi atata nga kufa kia kende wapi kalubi bovanda sasa nakende wapi bwana uvanda esika bapaya nyonso kende wapi nasina mpona yo yesu yeboya kovanda dikapoya nasina linga mekikobengela matanga likambo nini bande likambo esi esila nango bandakala epa mosusu ekoma lisusu awa nabesakisata mopemi na bomoi likambo okotaka bana ebele na mibale oyeba na ote visi nayebaki te semeki nzambe mutu apesaki nga bana na mobali wana nayebaki na ngai te kitokosuka na nzeta nayebaki te
na maman na ndachoni kamundo ya lukelinga bo mama ya batofana mama comme les souffrants bébé. Maman. C'est fini. Hein? Mais c'est fini, non? Qu'est-ce qu'il y a encore? nasengi na nkolo osunga ngai makasi po ete banzeneneke bakotungisa ngai bipai nyonso ngai nakokende banda bomwana na ngai bakotungisa ngai natambolaki nayebaki yo te nkolo kasi banzeneneke bakotungisa ngai bakolandanga esika na kosambela Boni. Oh, ce n'est pas possible. Bon, vous ne pouvez pas. Mais, laisse-moi comprendre. Bon, vous ne pouvez pas. Naso comprendre, c'est quoi ça finalement? Rabi, mais Nini Boufani Boye, DiCaprio. Ce n'est pas possible. DiCaprio épaille, Bassak épaille. Mais Rabi, c'est quoi? Noko, tu as qui kala? Maman ne m'a pas biso que tu fan là. Et on m'a dit fan, maman m'a dit que tu as biso. Mais maman a dit que tu as la photo. Maman est au Tigabinois. D'ailleurs, depuis que tu es là, donc tu as été fan dans les autres salles. Ça va. Bon, c'est la même. Dis, Sipi. Sipi. Oh, tata banoye. Laisse-moi maman, tata bana. Dans le bina yo. Il est où les autres na kanisa? Aux autres salani. Na salini. Hein? Non, mais c'est quoi ça? Pourquoi on dit que maman va te remballer les bandes pour l'année? Ah bon? Yo yebsanga ke bande ko loba oya. Mais enfin, même na yebsa ki yote. D'abord, tia bango la kata ndaku, to so la ciment. Mais le ko na tie place batu nyoso bavanda mabeni na nasa. Mais c'est pas possible yo ko sa bloquer nos salité. Hein? So c'est bande ko donc accepter bango la kata ndaku nanga. Bon, si on a lobby, si on zonga pour yende ko ayoka pour alobani. Mais on s'en fout na bina. Ngala na ko boma. Alors, on commence à bango ko kena mtena bisio. Ko kena tena zo ça. Pardon. Yo kana na bina yo. Ko sanga na bina. Oui, situation ni bazan. Tellement beau. Situation bazan ko yende yango. Regarde comme on va sérieux. Na lobby. Maman, pour nous ça va na ngaba. Talata yo mo pour nous ça bango boye. Bango to ko fela. Papa karaté vraiment. Pourquoi comme ça? Mais Johnny fallait viens voir. Bon, si on attend moi pour la salle. Pour la salle. Pour la on a bangoté. Hein? Ah, on s'en va mawa. Alinga. Sipi. On s'en va bénéficier. Hein? Laisse-moi. Non ma fille, ce n'est pas possible. À côté de la bonne c'est la lection que tu m'as fait. Mais il y a un peu de colonne au Ticabana. Il y a un peu de Johnny. Yo, Ozogang la nani. Ozogang la nani. Ozogang la nani. Johnny. Allez, ouais, puis. Zobilo.
Maman, vous appelez Nanda. Vous appelez Nanda. Mais tu dis tout d'abord, il faut que ça va que c'est moi le responsable. C'est moi qui commande. C'est tout. C'est moi le chef. Nassi Monsieur, n'allez pas commander na katanda quoi. Si les camozali faut tout nanga, il faut d'abord tika bango ba kota ba s'installer, ba fandi après na moment où tout nanga mobile nanga, ndeni bango ba yeboy. Otika bango na libanda. Allez. Boko, zo ba sac. Logo munga tika la kunate. Allez, nyoso mema. Sara. Kota. Kaba. Rabi. Entre. Parce que tu as préféré comme ça, n'a soit décision à ma casse la mise sur la bango. Parce que l'eau manifesté et que ça me té. Et bien sûr, libéral. Ce que vous avez dit, on dit maté, n'a pas la bango de moi. Merci. Je me vois avec un bobo. Bobo est banana té. Bobo tamien n'a dit qu'on a wakabino mba. Mais le bossu fallait que ça va pas. Maman yeka kokota kaka ndingo na vraiment. Ta siko ndingo au sabolinga na miso bananki. Ça va. Écoute, tu es ma femme légitime. On a bal nambongo, au famille so yebi. Soko le na tonalité autant na yaki na nya ko sana modèle hôtel ngapi ko gangati. Vous comprenez nga? Maman nena auto ko bana yo na ko manifester lokama bete soki o gangela ngati. Mais yo bani ko tomboka ko mata ya mona pese nga pasi. Oyebi maman fo yebango. Maman na bango ko expliquer nga. Mais nazaki na tante pour na yebisa yo, tala ba course na lagi na moyebi. Alors, le problème est que bazawana bakufeli papa oyebi kalati ba utokufela papa na bango. Zwa bango ko la banana yo. Maman na bango a voyagé. Asa ce qu'on a ba Congo. Akozonga bientôt ko récupérer bango. Mais situation na bango est très difficile. De ba utko benga na ye. Bona tchapa na ngo bana mpe bazayanga. Oya tiki banana c'est ma sœur. Kasi na singi bolingisité chez. Alors, quand même na kaso comprendre nga. Allons-y à la maison. Tout ce que ma discuter papa manenga. Ça va chérie? Non, pas de problème, monsieur. ya talaki sema kituka ya ukambanga kwisambunde tukala ngakuzole lako bawusibalukile kwako wele kumba ya talaki ya talaki sema kituka Yaya, aku lagi sakit dah.
Ni masugididi. Ni masugididi wele bitu muna sida. Sida ikotele nzambi mbaga izodi nkisi munitu. Ibegele tumbo. Yagage ndumbo. Kusabitu muna sida ndolo vidi. Ni masugididi. Ni masugididi wele bitu muna sida. Sida ikotele nzambi mbaga izodi nkisi munitu. Ibegele tumbo. Yagage ndumbo. Kusabitu muna sida. Ewa. Loko. Ipo mibali yangu na sali loko na nzela. Ba. Oyi kusai. Ewa. Loko pia no kit na fanda loko na. Wanyeko. To pasi loko. To pasi. Ba. Ipo mibali na nzela na fievre sali nga makasi loko. Ngana tika binu na yakabie. Loko. Sigona ibite soko yekusana nini? Noko. Omoni kaka ntango wana otikaka biso wana. Tolobanga makambo bien. Tosalaki nzonzi malamu. Omoni papa nazaki ya mwino yata chemise ya ble wana. Oyaki ya basi na ye mibale wana noko. Papa na nsima na bino to bokendeki basali réunion na oyo mosusu oya dikosi muna yo wana. Makuti danga ya lukula nlomba. Noko babengani nga lokola mbwa ya ndako. Babengani nga lokola mbwa. Noko na keine. Pase kakimingi noko. Wapi bana kazi? Pase bana kazi anoko. Na unatika waera bangwa wapi noko. Na neko bondele ba noko Johnny ba ya Johnny. Bana batika le ba ya Johnny noko. Fali utindi nga masasi ukuyaba uyembala kati. Noko wala utindi na message ndenge nini noko. Babenga ninga yambala kata noko. Tika na yeli anoko. Ezali kabika mwanzameli na komeli. Bongo pema dio kwikoli na nte. Na yena mwana mumuke noko. Nako kolukata mbongo ndamu noko na ngai. Mwana kwa kusamba tamwa tere noko. Zobo yeze dikosi lukula toyo. Ayuga kate. Kala. Pona sana mbo. Sogina sala ki eseme. Chango ngagi huyo. Wapi party ya sana? Noko kama kazi na yo pasi noko. Natikika kabala ndege wana noko na ngai noko. Banga tensi. Nazani makanisa bie vanda na. Okusepila. Opesinga na kata bona kwa kotinda na bana tangu bana Kinshasa bako kata kolia. Ndamu nateka kana somba ta mabele ya pama ko. Noko tandaka manzana na tonga bona bona na bana. Awa pata uvandi na yugo zala bie. Au kuzala bepo na kutunga ndaku na simao. Yo ukoti na ndaku. Noko kokete noko. Bongo bana kasi noko. Bongo bana noko na kasi. Kote uso kote na ndaku kote. Ingalala. Uzabiete. Uyena mbuga ya bie kote na kote. Noko ndima ita na kwa koma na mbuga nene noko. Masiko sasa kumsangombe. Ezalaka buite bamolingoye Yokanakiyolala tolimana toujours Maman Astega, Maman Racina Maman Rai, na lobi yuzo sina. Yebisaka posible yuzo sina. Luseni mama, ngana lobi. Ngana lobi. Yo ebite likambo yeli biso ndako. Yebi yangote. Likamni mama. Lelo koko kende kozo étranger pa yeko siliso na ndako. Yeko silisa bino. Tala tata mwasi na yo ayebika kubota. Na bana ne nyonso yo ebite ke bana wana basama be. Oya mwasi aza ndoki. Yesuru na lobi na vando yo kanga. Mama na ngana botika yo mo. Mibale misatu te. Keba. Bilamba na yo kolata keba. Oyo mususu ya muke ono bazobenga su dikapio. Mwana su Sara oya mwasi ngana lobi no ya muke. Obiki aza ndoki. Zelo yoka. Oya mobali dikapio. Jour wana biloko. Natira papa no biloko boy. Alinga kamata krachati na kati. Hey! Bibish! Okendo la musa
salamu akenda aya kola mukifo bete pena makofi siko bibishi yo yebite kingana kangeke na pantalon na yo na soutien na yo pantalon bande koluka osa koyokanga bon oya mobali soki rabi mama namoni bango bato babomaki tata na bango rabi wana yenda kolataka basous-vêtements papa mama tikolo mama kolobaka ye moko miso paipai akotalaka bakoyi nyonso ya ndako mama koza na raison mama banonga na omona bango clarté mama naloba tata na bino alobi nanga naloba te papa baaveugle te papa ndenge eza wana papa na bango ndenge akufa bamort subite wana ezalaka bien te emambaki ndoki emamba butu mama obikinga mpe nakoma oyo eza na mamba bano mingi 4 bana na kati ya ndako 4 bula fufu ebakisami oyebi papa aza mbongo te sondima charge ebele bakoya koboma esiko lokola bango famille tata bango babengani bango baye apa bomelanga tata bango babengana nga bango batika na ndako nga babengana ngai te ngai mwana na bibishi mwana wana vraiment nalingi ata komona na miso nanga te soki ayeboye namona elokola veno ya nyoka bango nyonso bakembi papa na bino kolia na bango kana table obi na mona te likambo boye tato akomi yango nanga nayebisi yo na baza lokola ndeko no Janine Bitina te oza koyokanga yokango bien bazali lokola nani lokola Janine Bitina te keba yango nanga nayebisi yo bandoki mama bakena bango nga bale so bisinga boyko donc cha bango mungi ape souté mende oya ngosta gata bango nso na yeki bishola mwana na bango na yeba sima ngedi sepasuka tata ba mais soki nga na yeko kuta yo moto ngola na bango esika moko kolata kopesa bangata bilabata yo kokoma balo ma chambre na maka balo na lingi so na mute na be mikono lota mabe na lingi bango te na boy na nga nete koma baba kindoki boba yo boma nga yawa Banda continue na. Nada continue. Il faut pas avoir courage mon ko za raté. Nana ko yo. Comment on avait comme raté. Bonjour papa. Bonjour. Bonjour. Au revoir. Bonjour. Vous êtes là. Zakanga mata bakuta bonta papa. Bon. Bango. En tout cas, tant que cela va, il va bien. Bazali, bayawa donc. Moi, j'étais là, batombuka, ba même la consommation, comme la maille. Mais 4 mois déjà facture impayée. Bazo futate. Papa lubi la bango yuki. Benga ba responsable. Surtout oh ya zana epenge wana mtoto wana. Tindi 3 fois ba vie de coupure bazo ate la bio. Ata pusa umela mai yete amela kama. Benga ba. Ya poto wana zama msala pas phénomène. So mfanya Yesu ya bila mtoko tunataka. Yo sana bopwani. Ata kutoti mboka. So ba tumate so ya afro. Papa ya poto. Yaka. Combien ma mesa poto ya poto. Utapompia. Problème nini yango? Bonjour. Bon, maman, vous en avez retard il y a 4 mois. Tu as dit 3 fois vie de coupure pour se présenter dans le bureau. Retard à Niamey. Niamey, il y a 4 mois. Tu fous dans la bisoute. Même chez papa, vie de coupure et juste vous répondre de terre. Et bon, on a des problèmes. C'est pas responsable. Donc, il y a se justifier. Vie de coupure 2 fois. Oh. Tu peux sinon faveur, il y a 3e fois, nous avons été dans le bureau. Donc, 3e fois, vie de coupure. Bon, mais tu dis pas responsable, c'est papa du j'en ai assez, maman. Hein? Pas phénomène, même pas de douter. Pas picolation, oh, hein? Oh, le pain, mais c'est bon, mais bon, comme il y a un retard, il y a 4 mois pour moi. Hein? Bah, toi, régie des eaux. Bayab, responsable Bayab. Oui, mais aux autres, on a irresponsable. Mais tu as posté la bino, papa. Hein? Bon, les Camerounais. Papa, retard il y a 4 mois, impayé. Hein? Nazali ko luka bino ale bana. Lulongwa. Yo pe lungwa. Toza na problème awa, tozo ko sala nyos poto récupérer bambongo nyos mo we atikaki.
tu récupérer banyongo na nyos. Jamais. Ya kufuta. Papa, jusque là, les ali produits au consommer, il fait foutre ma. To kufuta. Ça kama ya nyongo. Ba malembe papa. Malembe. Inutile pour plutôt dire. Ça la musala na biso mba moto. Na lobi moi ngambo ele na na. Tu peux saber avance. Non papa, tu veux kata mai. Fungola mai. L'autre moi avance. Papa. Posa ba congolais. Tala de kama. Papa. Corruption to boy. Te, ngana pesi bino corruption te. To boy, bomba mbongo na papa. Bombe lango ata mai ya pamba. Mbongo na yo. Oh ya mondele. Ata mai. Lobi boya na bureau, bo futa mbongo to fongola mai. Bakisa mbongo na compte facture bozana ngoya. Comme ça 4 mois payé, 4 mois c'est belé papa. Bobo yo comme la mai. Tu veux prélever au moins kola mai dit. Ça la loi musala. Ça va. Allez kata mai. Papa. Tala. Toza kolobela bino makambo ya kitoko pende ukamata mwa pato ye. Toza komona mabi. Bakisa kata mai. La facture na bo c'est régularisé. Hein? Ça doit consommer s'il vous plaît. Ça va. Ça va. Toyoki. To bibisa musala pona biloko mikebo. Te, bistu kutu toza non papa bon merci. Aussi c'est côté kuna. Bon ça va. Olo on l'a tué oignon surtout. Papa, tala tia la poche. Papa. Zombe c'est la maison mai. C'est bongo. To lingi musala. Comme ça boya ka. Boya na biolo. Ça va. Yo pe ya to yokana ke ndengene. Ibandi kaka na lelo. To yokana ke yo muto kufuta kura na mai. Oui, to lobaki boy. Yo kufuta mai ngana bano futa jamais ngala lobaki ngai ndena kufuta mpo ya lupa to yokana ke boite mpo mikolo bazo kufuta ngote yo futa ka mai ngana futa ko lokola ba ye to changer ngana ke no futa mai yo bano futa courant oyoki likambote mais boyete yo siko nyonso opese ngamukumba koleka na futa mpo ya lupango na futa disuto mai bongo mabe wa foke kura Zali madame. Tala. To yokanaka. Yokana kite yango wana usalibu. Tala yo. Soki ba paya baye awa. Ari ke yo mutani boso yamba. Oyuki? Yo yamba bango lo baba kolo ndaku bazali. Omemi bango pa na biso. Kasi ya na salite. Yo salite? O yamba ke bango na lukuna na pompe. E po za kufinga bana ke bango tambuka. Oh, banyimisi biswango. Bona kosa butambuka te. Na lubuka bato bataka. Bito uti mboga. Nesi bauti bwaza. Yitala mbala suka. Tutaka bauti bwaza kasi. Soki mone, chachi ka tundi ba yo tinga la okumi kumende biso. Soki boite, okumana yo polande ba. Ata ufini. Nafuta akayo. Cette parcelle est laissée pour les enfants. Oh papa, Isala Kate. Oh papa, bourré versé. Yabana. Cette parcelle est laissée pour les enfants. Cette parcelle est laissée pour les enfants. Oh papa, Isala Kate. Oh papa, vous rêvez, Yabana. Batata yopana nene bubakisi bana. Buzafo. Mawana yimba nzimu nete yebaki. Ke? Mpeme ukufa bakulunda kubaubana. Baubima. Buzafo. Batata yopana nene bulini kubakisa bana. Buzafo. Phénomène. Yango bana la tibla ko na mena futi siko. Kosta kana ngati. Nge pala ngaba sakala ngati. Mone na ne loko a mama na o. Ne mtatikira o. Ne kola mena. So olamba foso ka ngana bilamba na nana makaso. Po baka o nyoso zolo bana banzembo yo zo yemba ozobwakela biso. Baba tamboka te. Yoko kana mobile na ngadu. Dudu Nini? Yo olo banga nini? Nani wani? Yako yoka makambo bazolo ba. Yaka no kanga melo nyo kanga nanda. Nini? Boni boyko. Dudu zakayo. No. Dudu zakayo. Ngaka nza dudu o mwase ya mkrete. Yo komo no ezaka nani? Femme un homme. Nzembo zo yema ngoi fa ore. Nzembo nini? Nzembo yema na radio. Oyemi nzembo nini? Eza nzembo yema. Cette parcelle est laissée pour les enfants. Oh papa, Isala Kate. Oh papa, bourré versé. Yabana.
Bana pana nene bujuli kubakisha bana. Buzafo. Kulala tena chambre. Kulala tena iko mbetu. Nzala. Maman. Que ta puissance descende sur moi, l'onction divine comble mon cœur. Ceux qui se confient à l'Éternel ça va bien prendre la pizza là. Nous sommes normal. Mais 23 0 comme 0 au son beloni. Et puis 0 4 va jouer n'a pas. Tout ça les moi. Tout encore monter ma petite ton. Ce qui me l'a fait la main. Mais c'est quoi ça? Bonsoir. Nous voulons aller bonsoir dans la salle. Depuis le matin? Pourquoi? Ce n'est pas possible. Ah! Donc, Banatongo a été le mot l'été vraiment. Mais Nalobi, pourquoi il y a que ça là-bas, maman? Hein? Bon, Nabi, bossez là, bossez là, quelques minutes. Yaka, parce que vous lui toujours. Aussi que spaghetti à ça. À ça, lié à la lui, donc voilà ça moi. Viens voir. Viens voir, parce que vous êtes normal de ça là. Yaka ou Yakotal? Est-ce que tu trouves ça normal? T'as même pas de bazar. Mais nalobi na maomba kota balala papa na ngabala. C'est là non. O ba kota balala. Oza sirke so ba ki kulala ba oza pongi. Mais pas zo pongi te poni biso so tozo zo pongi papa. Nalobi yo lali. Olé. Spaghetti à lali ale. Eh biso c'est là. Mbongo nazo tika. Po bolamba biloko bolia yo na spaghetti. De ba baza bana te. Bino bolingi bolo ba ke bino boleite. Bino boyaki po bolongola na libalo. Kasi bolo bati. Bon, nous allons est-ce que Basolo? Ah, au moins. Basolo, c'est possible, dans l'été. Hein? Mais on a mis ce nom, on a mis non. Tu n'es pas sérieuse, dis. Hein? Les lolos, on a ça sérieux, dis. Banan de Kono, le Koba Yababet, ça me balait mon tour. Non, tu n'es pas sérieuse parce qu'on a encore ce bloc à Nengoté. Comment se fait-il que tu as banon dengo? Hein? Bobiloko ya bango sali wapi? Eza wapi nano mama yebisanga nano? Yebisanga nano parce que ozoma mabesi ko na butu. Ko linga telo bana miso bana. Osani. Nazo bango. Bibish. Voilà. Ah voilà. Hein? C'est bilongi ya kolia yango yo. Tala mi fatigué. Bilongi kolia yango. Ko se sanga te nazo sekate. Ezala bilongi ya kolia na o eliamite.
donc ozomona so bana yo ko omona so bana yo ou bien utika so mbongo na kata ndako te bon le kabine subilo ka ulia ça d'accord hein yoko boya kotika mbongo na ndako likolo ke bano ba pesa au rapport lokuta bon bébé c'est biso libana na biso pamba papa nanga oyoki bon dis-moi la vérité ba lé ou bien ba lété mais bon tout là na bango vérité ce qui ba lété tout là non mais bango so ba c'est clair ba na zo tout et c'est bonné voilà ba lété donc spaghetti ka ndani bongi bongi ndeni biloko loko ezala muke on na pesa ngo spaghetti voilà voilà biloko na so boy osoma biloko ngo falu kamata biloko wana pesa spaghetti maman mobimba wana pesa tala mwana muke alia quand même ti même Sarah ye pesa ye hein ngana tumbo spaghetti ke ndolia wapi hein bon siko bango balia wapi allez nga faites attention na bino faites attention makambo bano bazo sala tunata yana bango oyoki mabeni ngana zo sama ngwa baboko la bana semeki ndengeni hein na ko matababeli kola bano bana ndeko na musala bango boni ko la mabeli ngana zo sala bango yokuti bango manjoto aminete mikuwa bimi lokwa na bino fini na kata ndako na kotika su mbongo te so bano bazoliati bakendo lia ka wapi na biso libela otika mbongo te bon zonga la chambre keloko lala loko lingo lala bango bazala kaka boyo muna normal vraiment hein et pourtant so pesa mbongo na ngai et ça na ko loko te mais yana mongo témoin bano basolo bani Tabina bino bosala calme hein mon toza butu mutu mota ko masuna libanda una lukate loko nini bosala ngama mkena so yana lukate loko boko bobolia même ba boîte et musoka bimu alo mutalo baté bosala